Parce que tomoni kaka moto ebimi, toyebi te. Tomoni kaka fe moto botumba bato te. Ferre Gola azalaka deja moto. Mwana nkoyi aza nkoyi, mwana nkoyi aza nkoyi, boti kokosana. Ferre azalaka moto ya miziki ya Kongo, omoni. Mais mwana nkoyi aza nkoyi mapakama mpe mwana nkoyi yango apesaka mpe papa mwa nkoyi mwa mokongo te. Non, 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 Mido. Mais c'est ce qui se dit. Mido, Mido, wana eza bato misusu baloba bango. Moni makambo ya Ferre Gola na le roi de la forêt, oyo nga nayebisaka bato, eza cuisine interne. Botika, botika kobeta na bino mabaku, botika koluka mbongo na kombo ya le roi de la forêt na Ferre Gola, mpo bato bakomisa oko Sankara. C'est un kiol, c'est un kiol. Tolande chaque jour na batv, aza na baargument solide te. Solide te. Ngai natali esu lobi, abandi su na kombo Ferre, otolia na ye badendo oyo atindaka na loyo someli badendo. À l'époque, mutu na ngai ezalaki Ferre Gola na Héritier, mais kotala Héritier na Ferre eza bato Sankara finga trop na Wenge. So na minute oyo achange, akomi Héritier, akomi motu na ye. Mais na bafanatike Héritier bayebi ke Sankara aza ndoki, Sankara aza motu oyo bato bakozala na ye bien te na misiki ya Congo. Mido, pardon, bato baofinga, bato baoloba, ye azobose kaka bongo. Mokolo akonyata, ntango tolobaka ke concert ya Bercy, c'est que combattant aya kosala trouble te na coin ya Bercy kuna, batumba eloko te, bato baya ndenge tona kota. Pardon, biso na Afrique nde tona mona baconcert ya kala ya poto, omoni ke Victoria ebeta Olympia, bato baye balati kitoko, bakoti na batiombo na bango na basaki na bango, babimi bien. Yango tokosenga na délégation congolais bana poto, na communauté congolais, na bakombata. En tout cas, bana bakoli depuis, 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 depuis. Bana misu, bana poto bamonaka mpe bamonaka makambo wana te. Culture ya mboka babomaka yango te. Totali bavideo vie na biso Bokecu, tozala contre oyo te. Neti ngai nazala pour Bokecu po so Ferre abeta Zénith liboso, eza po babeta yango na Maison Mère. Maison Mère, leader ezalaka nani? Werrason. Totika na biso kosala baconfusion. Soki Ferre abeta Bercy oyo wana abeta, so otali leader ezalaki nani? Maison Mère. Donc orchestre ezalaki Maison Mère, leader mama na concert eza kaka le 7 novembre, hein. Bon, omoni tous les concerts na babeta, siko suka baconcert, mama na concert, papa na concert, koko na concert, eza le 7 novembre, Casino Royal de Paris. Titanic, bato batie bato tu bakoti temba, ondimi oyemba Titanic, oza sir. Oui, salut fidèles internautes et chers abonnés de Emergence One Télévision. C'est toujours Monsieur Sapis à la présentation. Donc, je sais que vous avez là et que c'est que partout à travers le monde et surtout dehors au moins tout et permettra bino bolandaka Emergence One Télévision. Donc, le plaisir est pour moi parce que je reçois pour vous un Gaulois, un habitué aussi de Emergence One Télévision au nom de Liverpool. Donc avec Liverpool, nous allons essayer un peu, nous allons essayer un peu de parler de l'actualité et surtout de l'actualité où peut concerner Jet Set, il y a Papa Hervé, Ferre Gola et surtout na single où ils a déjà annoncé, na Pyromane, tout comme un peu pour solo yango et puis brosser aussi certaines actualités où ils allaient musicales pe na kati ya mboka na biso tokosolola mpenza bien na ye pour que bozwa un peu ba précision. Yango wana na kopesa merci vraiment na Nzambe apermettre biso tozala encore en vie et surtout makasi apesi biso pour que tosala bino mosala oyo. Donc oyo wapi vraiment bazalaka toujours wana présent mpona kosoutenir Emergence One Télévision. Et je profite aussi pour saluer Patrick Kubanza depuis Lubumbashi parce que bango nde baza bato bazali koassurer na niveau ya Lubumbashi, staff ya Emergence One Télévision, et sans oublier mon équipe technique qui m'accompagne. Là, je vois Tariq Ngambo, le légitime de la presse, je vois Ephraim Kayembe, et je vois Ben, et puis je vois bato nyonso to vraiment bazalaka toujours derrière nga. Alors si mon caméraman vraiment akozala vraiment l'esprit monanga akofungola biso pour que to développer avec mon invité qui n'est autre que Liverpool. Liverpool, bonjour. Bonjour Arnaud Mido, Arnaud Mido. Yo tina plateau abengaka yo kaka vraiment. Te non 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 non, ba balimbisa ngai, ba bengi nga te mais nga monaka finara. Bifina finara. Bifina Bon, moi je crois peut-être que c'était un appel. Donc te ezalaki bifina fina nga monaka ekota bikotela kotela. Nayoki mpe leli donc kimia, kimia ezali Arnaud Mido donc nasepeli balandi ya Emergence One Télévision. Ndenge balingaka bazwa ba information clé. Donc félicitations na batutu bolingaka nanu le padre Nika Boroni na Jésus de Nuance, plateforme ya musique ya Congo, moto ya yambo Nzambe na biso mwana mama Marie Makese, leki ya Thierry, famille ya Bayor Ligola, papa na Taliane, papa na Mathias, papa ya ba Gaulois tout na ba Gauloise na ba gladiator. Toza mobilisé pour na kosela single na biso oyo ezoya déjà biso tout ba Gaulois tosangani liboke moko pour na koyamba single pour totala nini oyo ekopromettre yango. Omoni le padre déjà clip ebandi kobwaka papier ntango abe bayuma bavida moi déjà le padre baconception na ye eza déjà na kilelo papier moto epeli na moto ezopela lelo na moto wana epeli na clip donc eza qualité moko. Donc single na biso ezoya da quelques mikolo déjà la bonne musique ezokota na terrain eya teke banzembo ya baventure eya teke barumba ya baje eya teke miziki ya lokuta to miziki oyo avant ozala grand faut osala featuring na motu te. Miziki ya Kongo ezalaka beta yo moko, binisa mokili yo moko, olobi okoma grand garçon. Donc orchestre eza kitoko eutaki Guinée deux fois yango automatique jet privé Bogard de la presse asakani nango kutu sakani na jet privé asubi na kati ale na kati asali nyonso. Félicitation na ye ya mpe boulot na ye kitoko, ça va. Mais apparemment déplacement na ya Guinée deux tours esali bino bien, hein? Te, oh, oh, mais le padre déjà amatiaka orchestre avion na boulot oyo le padre asalaka nango soki orchestre ebimi esalaka bien. Donc esali biso bien, tozala baignorant te, esali biso bien. En plus akebeta wapi? Akebeta devant grand prêtre parmi baya droit ya Afrique oyo eza na eza su na Guinée kuna. Guinée eza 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 n'importe qui te, eza président pampamba te. Mais parce que vous avez un peu critiqué la mission à faire orchestre à faire difficilement et une fois que moi bah bozwi mwa bainvitation ya président ya Guinée deux tours wana bosali, namoni vraiment ke esali bagaulois bien, epesi mpe bino mwa actualité moko ya voyage yango mpe bozoleka mpe lelo mpe koparler sur yango. Te, biso to biso toleka mpona kolobela yango te po voyage esalaka bien na musique. Ah, quand tu dis que asakani na avion, asakani na avion, c'est comme si ce n'était pas l'habitude ya kosakana na te avion. Te, jet set evoyageaka déjà depuis ebanda. Jet set evoyageaka déjà mido. Donc esali biso bien par rapport nini bato bavoyageaka pamba pamba wana bamise na bango balelaka. Mido oyebi balelaka na nkombo ya le padre. Oyo le padre ko bavoyageaka te, mais bavivre bien koleka biso. Donc siko Ferre soki avoyage, aye, bamisia bavivaka susu bien makasi koleka ndenge bavivaka, mpo déjà bavoyageaka te, bavivaka na bango bien. To tokata na mokuse ndenge bango balobaka mpe tozonga lisusu. Oferre abetaka devant bachef de l'État te. En tout cas, na bato baoloba eswaka biso te te. Bato wana nde bayebi te, Mido, bato wana bayebi te. Omoni, ntango boleka na TV wana, bainformation clé po Ferre autobeta depuis 2018, président Fatshi Béton azwaki bokonzi ti lelo, tokende 3 ans, 4 ans yango oyo. Ferre, so otali bato babetaka, eza kaka moto na tembe, soit le padre, soit Innoss'B. Donc déjà Ferre abetaka devant Fatshi Béton. Fatshi Béton aza na double fonction ya Afrique: aza chef de l'État ya Congo, aza président ya Union africaine actuellement. Donc na Afrique mobimba, biso bacongolais toza nanu, toza nanu na présidence ya Afrique. Donc félicitation na Ferre, mpo Ferre misiki na ye ayaka kobetela bakonzi te mpo na basentiment. Sikoyo yebisanga, soki ebetela bakonzi miziki mo, peut-être okoyemba te ya Mido. Mokonzi mpe azala, aza mpe content na yo te. Soki ozobetela mokonzi miziki mo, peut-être oyo mokonzi asepeli nango te, mokonzi mpe azala content te. Yango Ferre alinga soki adéplace orchestre. Moni première voyage bakendaki, babeti gandule, ye ecréé polémique. Donc si je comprends bien, déplacement na bino ya Côte d'Ivoire ekonetaki réussite moko totale, c'est ça? Te, Côte d'Ivoire. Oui. Pardon, ya Guinée. Te, tozonga mpe ndambo na Côte d'Ivoire. Kasi Côte d'Ivoire mpe réussite nango mpe, bon, tozonga mpe ndambo. Abidjan mpe réussite nango ezalaki total, mpo tomonaki. Oui, je voulais plus parler de Guinée. Guinée, bon, tokati na mokuse. Guinée, réussite vraiment total, tout fait po tomoni, moni orchestre so evoyage, ye faut créera polémique. Bawenge ezalaka bongo. Wenge soki ekebeta na Guinée, eye boye polémique. Soki lelo Ferre Gola abimi libanda, ye ecréa polémique. Donc réussite yango wana déjà. Réussite ezalaki total. Ok, merci. Donc bagaulois na bagauloise bazalaki plus kozela harmonie soit dynastie, yango nde premier ezalaki na actualité. Mais à notre grande surprise, ekomi masolo ya Pyromane. C'est quoi? Vous remarquez peut-être que non, harmonie na dynastie eza prêté mpona koservir baamoureux ya bonne musique. Yango boke bamimisa na single. Stratégie nini wana bojouer place wana? Pyromane oyo ngai oyebisa. Pyromane. Pyromane, pardon, bolimbisanga bagaulois, po eza ya biso. Ezali single oyo ezokoannonce arrivée ya harmonie na dynastie. Déjà ezalaka bongo na musique ya Congo. Tomona même les deux Wenge, même Quartier Latin à l'époque avebimisa biloko nango, ebimisaka même eloko moko boye. Après eloko wana nde ezokoannonce ke baalbum ezoya. Donc po bato balobi mpe mwa trop, ndeko na nga, bato balobi mwa trop, bato bozoloba mpe trop ke Ferre asila. Mais biso tokoyebisa bango ke Ferre asila te. Mpona biso kolobela Ferre asili, Ferre abeti acoustique amido lelo. Ngako na kamwe lelo avanda bima na palais na otala ser mo bazalaka pa epa vie na biso bozi boziana abeti mama na acoustique, ayebi na banzembo, ayebi taka, ayebi banzembo ya batutu ya Kongo. Oui, Liverpool, moi j'allais voulu à ce que expliquer biso nanu pourquoi stratégie ya Pyromane pendant qu'on attendait dynastie ou soit harmonie, album moko ebima, mais ekomi single déjà, epesi couleur mosusu. Alors faut emeka mpe koexpliquer biso pourquoi Pyromane. Yango na totalisa mwa moke na babi avant tozwa double disque na biso ezoya. Le padre atieli biso nanu single oyo ezokoannonce ke harmonie to dynastie ezoya. Single wana eza kaka moko ya batibo ekobima na dynastie to harmonie. Le padre alongoli type moko, apesa biso nanu comme avant goût, ndenge abimisa avant boîte noire. Abimisaka nini? Cuka boîte ale aya cuka, bon. Donc si je comprends bien, c'est un message ils ont lancé déjà que non, l'album n'est l'album n'est pas encore prêt. Non te, eza déjà prêt, mais avant bazwa baalbum, ezalaka nanu single. So wana ezalaka stratégie vraiment ya Ferre Gola. Eza stratégie. Eza stratégie ya Ferre. So otali na qu'est-ce que j'avais dit avant tozwa qu'est-ce que j'avais dit, tozwaka Manix Chipuki, tozwaka nini, Ekelebe. Voilà, tozwaka Manix Chipuki, tozwaka Ekelebe na qu'est-ce que j'avais dit. Après wana toyei kozwa sikoyo qu'est-ce que j'avais dit, tozwi sikoyo album mobimba, tous les trois volets wana. Premier volet, deuxième volet, troisième volet. Donc eza mpena stratégie ya Ferre Gola, mpo nga da na comprendre, na comprendre déjà jeu wana. Na po même si bagaulois baolanda, batutu kaka tolonga, bagaulois batutu baotala biso, bacomprendre ke Ferre Gola, avant bimisa album na ye, atiaka nano eloko moko wana comme support e annonce biso ke bientôt. Eza éclairé ya dynastie na harmonie. Mais yo mona yango na qu'est-ce que j'avais dit, atiela biso nanu Ekelebe carton, featuring na G Marquis, atieli biso Manisi Chipuki carton. Donc Ferre, ndenge abimisa single oyo, ndeko na ngai, bagaulois na bagauloise, bozala kaka na connexion mpona kolike. Alors, que peut-on espérer na Pyromane? Ekozala genre featuring, ekozala rumba, ekozala urbaine, musique urbaine, ekozala genre musique ni bon? Parce que bino bozalaka vraiment na boîte, bozalaka vraiment esika makambo te ezolambama. Okopesa biso ata mwa image te ya Pyromane yango ekozala ndenge nini? Parce que c'est déjà ekomi suspect, ekomi une suspense. Suspense. Donc Pyromane da ndenge eza bongo, neti nga mpe naomona yango eza urbaine. Ndeti yo mpo ozomona. Neti nga mpe naomona même soso otali mpe, so otali mpe ba DG Blaise Polo, otali mpe bayebi pichu botoko, otali bato tu mpona miso towana na suspense. Même yo mo mido poko le padre olinga bimisa nini? Parce que tomoni kaka bamoto ebimi, toyebi te. Tomoni kaka fe. Oza intention botumba bato? Te, Ferre Gola azalaka déjà moto. Mwana nkoyi aza nkoyi, mwana nkoyi aza nkoyi, boti kokosana. Ferre azalaka moto ya musique ya Congo, omoni. Mais mwana nkoyi aza nkoyi mapangama mpe mwana nkoyi yango apesaka mpe papa mwa nkoyi mwa mokongo. Te, non, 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 Mido. Mais c'est ce qui se dit. Mido, Mido, wana eza bato misusu baloba bango. Moni makambo ya Ferre Gola na le roi de la forêt, oyo ngai nayebisaka bato, eza cuisine interne. Botika, botika kobeta na bino mabaku, botika koluka mbongo na kombo ya le roi de la forêt na Ferre Gola, mpo bato bakomisa coop, ekomi coop. Biso tosala yango teke coop, bato nyonso bakomiki ah yaka na caméra andolobelaka mama Ferre bongo à l'occasion de rien. Non, parce que tout le monde le savait bien qu'il y avait des intestins entre Sony avec Ferre Gola. Je sais pas si babongisa yango, bino bato boîte bokoyeba so babongisa ko officialiser yango pena kino te. V na mon petit na ye basi babongisa makambo tout. Parce que si omonaka Sankara alekaka alekaka na, c'est parce que ayebi ke nano Ferre na papa na ye babongisa te. Sankara, c'est un kiol, c'est un kiol. Tolande chaque jour na batv, aza na baargument solide te. Solide te. Ngai natali ye su lobi, abandi su na kombo Ferre oyo tolia na ye badendo. Tala nano oyo atindaka nano esomeli badendo. À l'époque, mutu na ngai ezalaki Ferre Gola na Héritier. Mais kotala Héritier na Ferre, eza bato Sankara finga trop na Wenge. So na minute oyo achange, akomi Héritier, akomi mutu na ye. Mais na bafanatique ya Héritier bayebi ke Sankara aza ndoki, Sankara aza motu oyo bato bakozala na ye bien te na musique ya Congo. Ok, merci. Fermons cette parenthèse. Tozonga mpena mingi na masolo ya Pyromane. Et Pyromane yango vraiment ekozala sortie nango vraiment officiellement ekozala quand? C'est prévu pour quand? Sortie nango officiel, ndenge tomoni, ndenge balargi biso da moto, donc eza nango da na nzela, eza na nzela. Ntango mosusu ekozala lobi, ntango mosusu ekozala mpe lelo na pokwa. Le padre mpona nanu mpena baannonce sortie officielle nango te. Ndenge ezalaki, ndenge Regarde moi toyebaki sortie officielle yango ebima vendredi, po nayebi Regarde moi ebimaka certain vendredi na 17 heures. Mais yango nano baannonce biso sortie officielle te. Biso tona bacouvele gaulois. Tarik. Tari, donc na bino na babokana de la presse, balokasi bolokoko, batutu tokozelaka le padre alargue opise bongo biso na bacaméra na bino na bamicro na bino, biso mpe tosalaka mosala oyo tosalaka mino. Donc batutu bozozela single, bozala vraiment prêt. Biso tu toza mpena prêt, mais ya bino sikoyo eleka ya biso, mpo bato balobi trop. Ndeko na ngai, taka tofandaki, ngai mona afandi, abimisi kaka extrait wana, tolola batiombo, nalakisi bato. Taka masa mo atuninga, ah bakeba, amoni kaka moto wana ndenge ebimi, Mido. Parce que ça fait peur, hein? Amoni kaka moto ndenge epeli ya mwana. Ezala mpe kaka moto toboyekoma ebima. Yango abi nini? Yango abi le padre aka mystique, yoka ba le padre bima boye, ezalaka ezalaka neti baekelebe, ezalaka neti bacuka mbwa. Omoni oya kobalusa Kisasa na Afrique. Nga abi ya oyebi ndule po tika okota na lecture na nga boye. Nga mpe soki esprit na nga ezaka bongo, biloko le padre abimisa neti ndambu boye, soki ebimi mobimba ezalaka deka. Donc félicitation na Ferre Gola na baconception na yo na motema kimi. Moni ngai lo namona sentiment na ngai ya le padre azalaka kimia mongo na vie na ye. Non, tomona musicien bongo ta Congo. Merci vraiment, merci. Papa Mido, pardon, bato baofinga, bato baoloba, ye azobose kaka bongo mokolo akonyata. Eh? Merci Liverpool, vraiment voilà bouti kolanda Liverpool donc c'est pour bientôt sortir ya Pyromane oyo ezali single oyo eza ko annoncer ba couleur ya dynastie na harmonie donc eza vraiment eloko moko ba fan ya papa Hervé bazozela yango vraiment les bras ouverts bazozela yango vraiment maboko ya kofungwama parce que Liverpool a tout éclairci biso bato bazali kozela mingi dynastie na harmonie donc pyromane eza lokola éclaireur eza lokola motard soki président azoleka donc bamotard balekaka comme baéclaireur bafungola nzela pour que mokonzi ya mboka aya donc mokonzi ya mboka eza dynastie mokonzi ya mboka ezali harmonie alors pyromane na ye wana pour que ameka mpe kopesa bino déjà bilengi wana donc boconsommer yango c'est pour bientôt eza kobima. Donc un grand merci vraiment na bino bato bozala na biso, restez toujours scotché parce que na Liverpool tozokota na deuxième sujet na biso eza très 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 important. Et je profite aussi pour remercier baabonné to Émergence One Télévision bolandaka biso partout. Là je vois maître Fabrice Loboko, ceinture noire officiellement reconnu par la Fédération internationale ya judo, atambolaka mingi na Eric Camer Noir Camer d'Afrique, donc le banquier. Donc bazalaka bango mbale vraiment bato vraiment soki masolo ya mbongo okutani Eric Banquier bokosola masolo kitoko. Et sans oublier mon vieux Carla Itonga, et là je vois mon vieux chez Lamputu en direct de Los Angeles. Donc bambote na bino yango wana staff Émergence One TV à niveau Lubumbashi avec Patrick Lubanza. Donc toza ensemble Liverpool. Donc mois ya septembre toti kobanda yango sikoyo kobanda na septembre ti tokóma na décembre toza na peloton ya baconcert na niveau ya Europe, précisément na France. Bacongolais bazongi en forme déjà le 17 awa tozobanda yango avec le phénomène Werrason. Il y a une différence entre les noms de Werrason, parce que quand on parle de Werrason, personnalité na ye wana, donc tozomona baexploit oyo asala, mais il y a aussi l'actualité de Wenge Musica Maison Mère. S'il faut osala différence ya kombo ya Wera na force oyo Maison Mère eza nango actuellement et par rapport ya concert oyo bazokende na Zénith de Paris, yo oyi koloba nini? Te, ngai ngai naza pour Loba mpenza makasi. Ngai naza pour baconcert oyo tout oyo ezobetama na poto, totya poto nyonso. Ngai naza pour baconcert wana mpo musique na biso mpe eza na mwa eza na mwa nsima makasi. Po ntango toyeba musique na biso eza na mwa nsima, tozomanke mpe basalle mythique wana ya poto. Donc neti Bercy ezomanke biso, po ntango tolobaka Bercy, kobeta Bercy te ke bato baya basala trouble neti Ferre abeta na inde 3, bato na coin ya Gambela cinéma baosala trouble, soit na rond point Gambela na se bato baosala trouble wana. Concert wana Ferre aosala vraiment dedans te. Ntango tolobaka ke concert ya Bercy, c'est que combattant aya kosala trouble te na coin ya Bercy kuna, batumba eloko te, bato baya ndenge tona kota. Pardon, biso na Afrique nde tonamona baconcert ya kala ya poto, omoni ke Victoria ebeta Olympia, bato baye balati kitoko, bakoti na batiombo na bango na basaki na bango, babimi bien. Yango tokosenga na délégation congolais bana poto, na communauté congolais, na bakombata. En tout cas bana bakoli depuis bana misu bana poto bamonaka mpe bamonaka makambo wana te. Culture ya mboka babomaka yango te. Totali bavideo vie na biso Bokecu, tozala contre oyo te. Neti ngai nazala pour Bokecu premier mpo asalaka mpe d'autre part abundelaka ne Congo bien mpo na makambo mpe ezoleka na Congo. Esengaka mpe bato ya bongo bazala na ndenge ya mayele mpena tofandi, esengaka mpe bato ya bongo bazala mpe. Makambo Bokecu asala na poto kuna? Te, non, esenga na kati na mokuse, esengaka bato ya bongo mpe bazala mpo Congo mpe façon tookendela mido mboka yango mpe tookende neti biso na kaka ya musique. Bongo mpo olembise motema? Te, mpo nalembise motema te, naexpliquer ye ke fo azalaka asalaka nde mosala ne bien, mais côté culture atouchaka te. Côté culture ya mboka autaka kotumba drapeau, oyebi edimina déjà culture ya mboka. Bautaki kokango na Paris, biso to bato ya Kisasa tozalaki contact teke bazongi biso na Kisasa, toyebi capacité na yo. Donc bato fo basepela le 17 septembre oyo na concert ya Maison Mère, po Maison Mère eza monene. Ngai namoni ngai azala, oyebi Maison Mère ezorépéter côté na biso. Namoni mama Mbilabela ye mpo na musique ya Congo soki aye, namoni grand prêtre Nyoka Longo, namoni esukala namona ye boye. Soki idée eza ndenge nini, bango mpe bakende baparticipe to bayika koencourage? Te, bango baza bainvité spécial ya roi de la forêt. Sincèrement, nde namwa lecture ekende mpo namonaki Fabrigas ayaki, Métis Noir, namonaki Moto na Temba ayaki, namonaki Pomba Niance ayaki, namoni mpe na biso na Elima ayaki, namoni mpe Mamutyala Mwana aye. Donc eza mpona kotombola culture ya Congo. Etikali kaka le Padre aya, mpo ndenge futi toyoka le Padre pas invité. Ah bon, le Padre mpe akozala na ndenge futi bato bafanatike. Te, une fois que bato bamoni présence ya Ferre te na Zénith wana. Mido, Mido, toza na deux fuites. Ferre Gola azopréparé Casino Royal de Paris. Ferre Gola azopréparé Dynastie na Harmonie, aza mpe na batournée na ye ya Afrique, na Europe, na ya Amérique. Donc soki mpe bomoni Ferre na concert ya Zénith te, c'est que mosala mutu Seke mosala moto ebengi. Esengi ke aya te. Mais soki aza na babulo te, Ferre akozala, po le roi de la forêt aza père na ye. Le roi de la forêt aza père na ye. So Ferre abeta Zénith liboso, eza mpo babeta yango na Maison Mère. Maison Mère, leader ezalaka nani? Werrason. Totika na biso kosala baconfusion. Soki Ferre abeta Bercy oyo wana, beta so otali, leader ezalaki nani? Maison Mère. Donc orchestre ezalaki Maison Mère, leader le roi de la forêt. Donc eza normal ke Ferre. Natuna eloko moko, natuna eloko. Omoni Maison Mère oyo ebeta Zénith ya double Zénith, il y avait de Ferre, ezalaki na vent mosusu. Bango baya kokende Maison Mère oyo remplacer Héritier se pointait comme leader. Babeti bazénith so babetaki wana mpe ezalaki na ampleur mosusu. Mais maintenant, Maison Mère na absence ya Héritier, toyebi Maison Mère nde etikala. Est ce que na spectacle ya monene mpe na stade ya monene ndenge bakoka kotenir? Déjà, Maison Mère sans Héritier, toloba na mokuse, bato baolanda biso, même ye moko Moto na Temba ayebi ke sans ye, soki le roi de la forêt azali, réussite eza totale. Donc Maison Mère, c'est le roi de la forêt. Bato tu bakenda, atako le Padre akenda. Maison Mère, c'est le roi de la forêt. Mais Maison Mère, c'est le roi de la forêt. Même bato tu balongwa na Wenge, baotalanga, bayebi ke Maison Mère, c'est Werrason. Mais tu trouves pas que le fait père kobenga mpe mwa bato ebele ebele wana, c'est aussi parmi bastratégie oyo ko attirer attention ya bato? Parce que Wera aussi, c'est un grand stratège, ça il faut. Oui, biso nde toyebi, tokola, tobotama, tokola. Werrason, c'est mama nga una bamama na stratège. Sikoyo omoni Maison Mère na équipe oyo baza na bango wana, badinara, bajeni, bachinois, baparfum d'hiver, des gens na ndenge babose na banoko mpe akini baotalaka, faut tolongola bavocal ya bave na biso, ya bapère na biso. En tout cas, réussite eza totale, sans compter bainvité ya le roi de la forêt. Po bainvité bayo matia kaka putulu, bahonore na Wenge, mais réussite eza totale na bamaso. Natangi nkombo neti Jamaïque, abwakaka bien. So otali Jenny, auta kuti na école ya chant. Mpo so otali lelo, bano basimbi Maison Mère, Jenny aza parmi basoldat. Mpo biso tomonaki même na baguinée, même na bapréparation oyo, ntango Moto na Tembe ayaki, so otali bavideo ete omoni ke Jenny, Moto na Tembe, omoni le roi de la forêt chinois. Donc Maison Mère déjà, ça va, babosaka bien. Le roi de la forêt, équipe eza complet. Eza complet, donc ekoassurer vraiment spectacle. Ekoassurer spectacle, ça va. Mais eloko atobeta se te, baconcert eza ebele. Vena biso bazekwa awabeta mpe na poto. Toyoki mpe fuite Lacoste. Lacoste mpo abeta na Mariben. Abeta na Mariben. Toyoki mpe fuite ve na biso Chancelier de Singwese, ye mpe susu. Chancelier azo ose mpe obeta concert. Aose su na poto oyo amemaka bato. C'est une bonne chose, c'est bon, eza na avantage ya culture na biso. Ve na biso Chancelier amema Frank Iseki, amema bamise poto, eme bwanga, amema bamise poto. Bamise na poto, makambo mosusu, mais koréussir concert. Kobeta siko réussite concert. Donc bato tu bakobeta na bango, biso bacongolais, biso bandeko na bino, totravaillera mpo na bino, tosouhaite bino babonne chance. Baconcert to eza na poto, mpo mama na concert eza kaka le 7 novembre. Bon, omoni tous les concerts na babeta siko suka baconcert, mama na concert, papa na concert, koko na concert, eza le 7 novembre, Casino Royal de Paris. Tonton Mido, batutu. Oui, nous sommes vraiment, nous savons déjà que nous sommes arrivés à la fin, donc très prochainement, nous avons besoin, non, parce que Merci. Masolo ebele osola na yo, vu que temps, vraiment, yo moyebi kaka. Toza pena, mais namoni mpena lelo kutu tosoli kaka clair musique ya Congo, mais quatrième épisode. Tosola bien. Tosola bien, po mwa bambolombolo bakoti lisusu. Nayebi, ta mosusu tozalaka alobi na yo. Mais merci, toza. Et juste un dernier message pour na ba Gaulois na ba Gaulois bazotala yo. Single kaka. Et puis ma dédicace na 3 ou 3 3 ou 4 personnes to les kamba moko. Tonton Mido, single kaka, single ezoya bato tu bozala mobiliser. Omoni Ferre Gola rataka ba single te. Surtout loko babengi single et pas Ferre koma neti mbata, mbata mbuta. Po ye moda ayemba ngo na na sens interdit bokoyoka mbata mbuta. Donc mbata mbuta ezonga wana babengaka mbata mbuta. Donc mbata mbuta ezoya bozala bozala prêt, bozala pe prête. Po bientôt papier wana ekoma sikoyo poussière nde bocomprendre na babar na babafle ya bato na bacombo ya bato na bakara ya bato nini oyo ekoya na 10 mois po 10 mois ezoya oyo toa na 9 mois na lingala po nous nous sommes des kinois tobengaka 10 mois 9 mois. Donc badédicace na ngai, napesi mbote na ngai na Natacha Gola, London City, napesi mbote na ngai na Claire Boboula, le plus beau de Paris, Yamado Boula, napesi mbote na ngai na masa na ngai Francis Kibelo, papa na Francina Kibelo, na Emma Kibelo, charge ya Grèce, hein, na Toto Wata Mobutu, na Grèce, napesi mbote na mama Naomi Masamuna, Joël Gazo na Paris, Nasha Gazo, motema ya Pakajide Kibelo na Paris, Ardan Kibelo, napesi mbote na ngai lisusu na yo moko Tonton Mido, Kouvele Gaulois, Bogard de la presse, Fiston Frappe, Dorcas Bolokoko, Adasia Moulouba, Alain Gandou, BCBG, merci, caméraman réalisateur à Boga, Alain Gandou, merci. BCBG. Donc je profite aussi pour remercier mon frère Alain Gandou. Alain Gandou, Alain Alain Gandou, Gandou, merci pour na le service assistant rendu. Biso, Donc, Kitoko Makasi. Adasia Moulouba. Et Adasia. la namoni pe maman Adasia Adasia, Zara, na, donc, na Thierry. merci vraiment. Sans oublier, sans oublier, donc, il y a vraiment Zara toujours, Il y a Biso. Pembeni na ngai, Tariq Ngango, Tariq Ngango, légitime de la Tariq presse. Ngango, Et légitime de la presse. on est arrivé à la fin de notre émission. Donc, bonne nouvelle, les accords que Pyromane bientôt là sur terrain. Donc, ndenge na ngai expliquer bino que eza image il y a dynastie et puis na harmonie. Harmonie, hein. Donc on te permettre bino kozwa idée na mosala ni faire gola tout ça. Pour faire pe akendaka Donc, hein, Mido. napesi mbote na bandeko tout oyo basili kotala biso, donc restez toujours branchés, bokomantaka et puis boyemaka ba émission esalaka toujours bien, ba critique na bino toza yango besoin, ba encouragement na bino surtout. Donc merci vraiment à l'équipe technique et merci na babonné toi Émergence One Télévision. Et juste un petit rappel pour na bandeko bozotala biso, Blaise Musikasika aza na niveau ya studio, donc azo préparer maxi single nepe na niveau ya France et directement je vois aussi chez Lamputu ye aza na niveau ya Los Angeles, aza pe na studio azo préparer remix moko oyo ayebisinga nano ke nayebisa bino makambo abombi na kati te, mais vous serez satisfait, makambo ya kitoko ekozala wana. Et sans oublier, sans oublier bandeko nyonso tout oyo tosalaka na bango mosala oyo, napesi bino vraiment mbote makasi, tozalaka toujours même moral, tolinganaka na mosala oyo ekosala vraiment bien. Et nabosani te Caroline Itonga, mon big manager depuis Londres, mais c'est Swag Zim, Aristide Ndombe, yo pena nanga motema, donc tozalaka toujours ensemble, ekosala toujours bien. Donc on est arrivé à la fin et on se retrouve très prochainement. Au revoir.